Peuple congolais, Bokota, Bokoto, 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 Bokoto. L'air est grave. Motono sata la montre nae, l'air a sonné. Bokoto, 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 Bokoto. L'air est grave. Tokotika koloba pona mboka te. Toko mobiliser bandeko nyonso bazala diaspora pour tous aller infiltrer ba journaliste ya IDPS bazali ba journaliste ya ba occupant na ba accompagnateur wa yambo etake télévision za la katandako bokoto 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 bokoto. L'air est grave, peuple congolais, l'air est plus que grave, plus que catastrophe, Nambo Kanabiso, l'air a sonné. C'est le moment de la délivrance et à peuple en Zambé. Yalora Sokoko et pas aux Ali, Sokozan océan, Sokozan à côté à bateau de pêche, Kotaka déjà libéla, Yalora Sokoko, l'air est grave. Le coup moison a bande kounyoso bazali na France, na Paris. Wayambe onabino aye, l'air est grave, l'air a sonné. Bande Congolais à Suisse, ya Londres, na UK, ba Congolais à Allemagne, ba Congolais à Luxembourg, ya Hollande, ya Italie, Espagne, Autriche, Norvège, Suède, Danemark, Brésil, Chine, Canada, les États-Unis, Afrique du Sud. Ba Congolo bozali na Brazzaville ti na Pointe Noire na Gabon. Ba Congolo bozali na Angola na Luanda et pa ya Laura Sokoko HM Hôtel de Monnaie membre à peuple Mokonzi Bitumba Siko et bandi peuple congolais makambo nyonso na ebisaki bino na bandaki ko informer bino botala ndenge mboka na biso ekei botala ndenge bando kitu babimi. Les ennemis de notre pays, benemi à Nzambe, benemi à Papa Kimbangu, ba Congolo bozali na Kenya, Nairobi, Tanzanie, Zambie, Mozambique, Zimbabwe, partout ba Congolais bopanzana na Togo, na Benin, na Nigeria, na Guinée-Conakry, Côte d'Ivoire, Cameroun. L'air est grave, l'air est grave. Plus que grave, les peuples dédiés, n'a le bala monokoni, ni pour peuple congolais, va comprendre, est-ce que Makambo n'a la zomona na Congo, est-ce que Bandeko Bazali na Inikin, ISTA, ISC, IBTP, Université à Lumumbashi, Université à Bakongo, Université à Bandundu, Yabukavu, Yagoma, Kisangani, Kindu, Équateur, Kinshasa, est-ce que Bande Kounabiso Betidia Bozoye Bake, l'air est grave. L'air a sonné, c'est le moment de délivrance. Baninga na Soudan, Babangite, na Algérie, Babangite, na Hong Kong, na Thaïlande, Babangite, na Burkina Faso, Babangite, na Égypte, Babangite, na Tunisie, Babangite. Merci mingi na Bande Kouya, Yaba Inikin, Bino tout au Bobima qui lendi. Merci Migi Betidia, espoir ya Congo, ezala bana Inikin, ISA, ISC, Université IPEN, oezali année blanche, bikole meme ya bana bazonga te, to bunda to lungwana kati occupation Betidia Inikin. Peuple congolais boli mbisanga, boba minyo subandeko bozana Facebook, epa ya Claudine Diasuka, Papi Gen, John Image. Bozo image bo partagé naza ko remercier bana ya Inikin ISTA ISC merci mingi bana Inikin na ebi ke bozoki ndenge na sololi na bande kolongwa mo ya Inikin na nazo zira ya lora très vite azonga sokoka zonga pona toko kotinda mbongo ba kis très vite et traité bino bo lembate to gumate stratégie. Banje mwana bo continue koyo kango bo obligé na batera sinon soit intasa ba yo ka banje mbo to sali wana ezali banje mbo ya libération ya peuple congolais na leki na beleli tata Nzambe apesa biso deuxième chance na mabenyo so to sali mabeli wana na mabenyo so to sali Congo
kondima mboka kitoko les pays les plus riches de la planète. Mboko ezali na lac Tanganyika, deuxième lac le plus poissonneux du monde. Forêt équatoriale, deuxième poumon, il y a énergie qui a écologique, il y a forêt na kata monde kaka na Congo. Lac Kivu, gaz métal, gaz wana ya pamba. Na ebite bola manzambe na Congo, lelo peuple congolais bokomi ko condamner nzambe bokomi ko lo bapase. O talo nzambe pesa biso okena laki mai ndombe, petrole ezali bangubu, okena laki tumba, ko lo bakutute, okena mpaku nebila, boyebi mpaku nebila te, eza laki ya munene, o ezali ko kenanzela bokatola. Peuple congolais, nzambe asala mboka wana na motema moko, nzambe apesaki biso mboka wana na bolingo. Vraiment peuple congolais, lelo batu ba congolais bazo kondane nzambe na ba groupe de prière, na ba epa ya ba pasteur, o pasi mutakuru sambe la libala, o pasi lekezwa mboka wana ezali riche. Ti ba rwandais, na ba ugandais, ba solola na ba américains, ba solola na ba anglais, Tony Benna Bill Kiton, ba kote la biso ba etidiaka biso ba kamere wana, na ba ruberu wa ba infiltra biso depuis deuxième république. Peuple congolais, l'air est grave. L'air est grave bande kuna ngai, boyo kamungongo ya nzambe à travers ngai, l'air a sonné. Pour na toko ko libérer Congo, na bengi bino peuple congolais, pour na bengi ba militaire, oh, tout bozali Libanda na France, na Suisse, na Allemagne, na Belgique, oh, bozalaki na despe, sarma, gaz civil, oh, atanga mi azali Congolais, mwana ya Kasai, ya Bandundu, ya Équateur, ya Sud Kivu, Nord Kivu, moma ya unité na biso, Félix et Tchilo Lazaro Koma, le 16 septembre na Bruxelles. Félix et Tchilo Lazaro Koya, le 16 septembre na Bruxelles. Tu organises marche à Munene jusqu'à côté tu organises l'aéroport à Zaventem, tu organises côté la Union européenne, tu organises côté ya roi, ce qui te bimi 100 000 Congolais, 200 000 Congolais, bah Congolais bah outi Londres, bah outi France, bah onyoso le 16 septembre. Félix c'est ce qu'a yawa outi lolo outi qui est boye baké c'est fini. Bitumbo to bunda keke na mai. To bima, to bangi sa ba mindele ba banga, grand soulèvement, esa le mato kanga cortège nae, yango na zo zila ya lora so koko, pona très vite to zwa sal, to pe sa ba invitation, pona rosa la stratégie, ya ko bloke Félix et Tchilolo. Ya lora so koko, to zana bezo ya aide na yo, pona rosa sal, pona ko bengi sa ba militaire, ba diaspora ba ya, tout ça la stratégie biso tout na bande ko yo baza kolinga libération Congo komato ko suki sati lolo komato ko suki sati kololo il fait tout ça la démonstration ya force ya mwana peuple congolais na uti ko zo information moyena le kisango bozate mikolo tout na za ko informer bino ke le 16 septembre on a yo ka kite on a mona kite. On a vivre à quitter. Tout ça, la plus de 30 000 faire, invitation. Tout qu'on pèse à trop compte dans ma église. Tout qu'on pèse dans ma abattoir, dans ma clémation, dans ma balabala. Peuple congolais, moment y'a déclenchement, y'a ngo y'a bandit. Et ça l'obité, et ça jour au kounate, tout la qui s'en a communauté internationale. Le col à ba milliard biso, le col à ba boma biso. On y est vendu 20 ans, sur combien des années, na Congo, plus de 10 000 hommes. Baza Kouboma, ba Congolais, le Kola Njinji, on y peut kota na mafia, ya korta, ya ba richesse à Congo, ba or, peuple congolais, c'est le moment ya délivrance, ya mbo kanabiso, ba na mama, les 16, boza la mobiliser, tout ça, la frottement, na ba Congolo, ya ba tribaliste, ou baza na sima yande kuna bango, oh le parlement ils ont la maboko à Kanambe, sénat ils ont la maboko à Kanambe, ba gouverneur ya Kanambe, premier ministre ya Kanambe, majorité ba ministre ba occupation ya Kanambe, ba bukume c'est tout ya Kinshasa Kanambe,
mboka ata bato tozala bitula ya peuple ata toza zoba zoba yango ya peuple banana bana kisasa bande kulanga bozala kinchasa ata tozala kazoba zoba yango ata toza ba vegle ata toza komona te tozwa mboka na biso na niveau ekomi to kaba yango vraiment nazo kote na o ya lora sokoko na ebike tokolonga bitumbo tolingi to la sa dimension ya bitumbo libanda pona tope sa gaz na bana inikini yango na komi ko travailler na bande kunanga inikini ya ISTA IEC université ya IPEN betidiande moto ba sovara mboka betidiande moto ba libera mboka botala betidia ya bana inikini na tanga zai Mobutu kokaba ngote Mobutu kokaba ngote bacha Mobutu pression oyo mona nanote yango na biba ibetidia imikini ni be école corps première ni à secondaire ni à ba université oyezali année blanche ya kosilana na ba rwandais kosilana na ba compagnateur oyezali les seules voix otuzana ngo peuple congolais. Il faut Tommy libérer. Tomo na ye kanam lo kwa soba bomba atomique. Lo ko la rouberwa ne konae. Bobwa kaka. Pourquoi te kagamena Moseveni? Bozuka bomba po bozana kontrol ya iranium. Bosa la kaka iranium bo bombarde na Congo mba Congolais ba koufa. Po ba Rwande na famille atiseke di botika na Congo. Etat que beaucoup a corrigé qu'on extermine peuple congolais. Félix est-il le rona garantir yon a combat à Tanzanie, nan combat papa Kimbangu, nan combat les moloto ba former Tchebeya, ba Rossi Mukedichi, manga ba Dani Boteti, général Ngwala Paz, général Bekazwa, Mamadundala, Bambouza Mabe, ba Passer Lukusa, ba Cédric Nyanza, ba Arma Tungul, ba Makila, Kamuna Sapuya Yumbi, Soki ba Makilana. Massacre à Bouddha du Congo, John Yumbi a bomisa batonaba Congo, batba Congolais, 10 000 Congolais, Kanamba Bomana Makobolo na Tchinge Tchinge, Kanambi, na James Kabare, Baboma batona ville à Madaka, Lelo Tokike, James Kabare, Kagame a tiré na résidence civile, pour James Kabare, à la coup d'État, à l'ongola Kagaboko Bomana, Momon ba Makilo Bobomi, ba Congolo bo estreminé. Makila wane okende bote Felix Tshilolo. Makila wane okende bote. Eta ke die existe. Makila ya ba Kongole okende bote. Oya zali Kongole. Oya zwa mangwele. Oya botama na ba Kongo. Na bandundu. Na Kinshasa. Na Kisangani. Na Mbandaka. L'air est grave. L'air est grave. Plus que grave. Peuple Kongole bokoto, bokoto, bokoto. Moma oyo ezali moma ya distraction te moma oyo ezali moma ya libération mboka na biso ba action tout au peuple mokonzi tokosa na France na Belgique d'ici les 16 oyo il fait bo soutenir biso peuple congolais bo talaka biso kate bela ba vie 50 000 80 000 vies toi na besoin ya ba congolais bo bima les 16 septembre to silala na Félix Tshilolo Libanda pe akomona ba omoni ba Belge ba kubimisa ba cheval ba kamea ma ya moto me ba kukutala nango o ezali ba pays des droits bango mo ba komona ke motagana ke election président Martin Fayulu Madidi to kotulu to pekisaki bango be election na ba Rwanda to bi eta ke ba okipa bazana na ba accompagnateur ba tongi bandako na bango baza kubanga batika bandako na bango baza kubanga batika basia ba 14 ans 15 ans 16 ans bokoti kamboka wana Arido Hippolyte Kanambe, Rouberwa, Zoé Kanambe, Jeannette Kanambe, Bisengimana, Deo Mwarungiza, Moïse Mwarungiza, Kongo ezali ya batutite, ngai na boya esclave, esclavage na kuzwango te bakoko na biso bazwaki yango, ba Belge basalaki 80 ans, me na mokolo moko, ba Belge bakendaka mbala oyo, Nzambe alakisi biso pole. Nzamba la kisibi so polele. Kongole moko yo na ye na ye kuna. Oya za aveglete. Oya lingi. Asa la tribaliste. Loko la bino bandeko ya IDPS. Oyo bozali village bona fili. Loko la bozali ba partenaire.
na ba Rwanda tokoboman a na Belgique tokoboman na makile kotanga a makila ekotanga a ba jeune garçon ya 18 ans 19 ans 20 ans 21 ans 22 ans 25 ans 30 ans ba jeune tout bozo la nangai bokoto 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 l'air est grave l'air a sonné Félix est-il le criminel oh lelo apprenant des peuples congolais zakoya les 16 nazako mobilisé ba jeune nyonso boza na Belgique boye ba na France na Luxembourg oh toyo kakite lobi nazali ao samedi vendredi nazali samedi nazako mobilisé arrivé à Félix Tshilolo. Peuple congolais, biso toi ba leader toza ko orienter bino bitumba ba message. Toza la besoin ya soutien na bino. Ata ba kangi biso toke e makamba Congo ba ko libérer biso. Ba ko boma mutu moko te, il fait tout ça la frottement contre bato ya IDPS. Yo mama otoko monona liputa ya Vital Kamerhe waza malade. Oya baby si bana bato na ko pesa malade oya la kolata t-shirt longa Félix Tshilolo awa na Belgique boko mona lokola bino bondimi rubora congolais bondimi coach na bino Vital Kamerhe les Caméléon bondimi Kanambe parlement ya Kanambe sénat ya Kanambe premier ministre ya Kanambe ba gouverneur tokobo mana IDPS bomona nanu miracle te Boko mona miracle ya Nzambe. Boko mona miracle ya Nzambe. Bino fe bobanga ba Congolais. Lokola Moïse Tshombe à l'époque a utilisé ba katangé contre Congo. A bozala ke mabele ya Congo za papa Kimbangu. Soki papa Kimbangu azalaka prophète à solo. Soki papa Kimbangu azalaka 30 ans à la prison. Mama Kipa vita soki ba tumbaye na moto à solo. Soki ale moloto akufela Congo. Arma tumur fruit. To kwa frote na bino bato a IDPS na Belgique. Boko mona makambo eko sale manakata a Belgique. Boko banga Congo pona libera. Po bozino somo te botuno bata le 4 janvier. Nege ba Belge ba kima rambo kana. Moïse Tshombe kena en exil. E bele boko kata e bale Congo na makolo. Boko kena na Brazzaville. E pa Sassou-Nguesso. Boko kati sa. Boko tsoba ka libera ba kano rapide. Boko tchaka ngwana. Po boko kuta nana na moso moko ti bozo mboka na biso mboko nzamba pesa ki biso ya lokumu bondi maba Rwanda yo Félix Tshilolo bomati sekedi na mama no mart bandoki oyo boye ko pona de peuple congolais zoka ne bozala ki bandoki nzambe tizaka moto peuple congolais makambo tuna lobanga na bino yango esalemite bolo balisuti bolo balisusu Félix Tshilolo il dirige rien, il contrôle rien, il met Kamerhe kutazo yiba mabe na Delvo kutuba nekunanga ba benga na Delvo kota corps formation militaire ya Delvo Kamerhe to so manda ko ya $1,800,000. Donc azo so mabanda so bano banda ko okola ebembe na Kamerhe ebembe na ye kolala na ville ya Kisasa. Ruberwa okomona ndenge bokozala imilie Boko boma ba Congolais. Mais boye ba na kati armé ona ba Congolais ba zali. Yango na zolo bela général Etumba. Est-ce que za etulao be général Etumba? Général Etula. Etula. Mboka na yo pina yo mungala mona ba sankusu. Ozala ki chef d'état major général Etumba. Ozu mboko ndimo zale esclave ya ba Rwanda. Nengozana mbongo yo zina banda okena nango ap general Etumba na general Kalume Congo epesi bino tu Congo epesi bino tu tala ndenge bosali mboka na bino boko kufa mabe na general Olenga ole boyo kana bana mboka bobo mapeti Rwanda wana bobo mabaruberwa bobo mabamoris ba tucholo tu bazawana oba oba ole bobo mabozo a pouvoir Bozo bang pouvoir nini kanamba za nango wana obino ba general Etumba ba Kalume ba Olenga ba omosusu nano
Mouma miso ebima na general Kasongo. Na o kanya moya yake aboketo zo finga. Me yo kanya mouma kata 28 mor na malu. Opération likof kanya mouma combien. Combien de Congolais? O kanya mabomi. Eh? Kanya mabomi combien ba Congolais? Eh? Tango fort. Kana ba pesa kaye. Basala 1-23. Tango fort mouta pesa ka Minduki. E pa ba militaire à Rwanda. Po ba bouma ka ba Congolais. Poba kosaka rebelio poba ba oni balin bayi ba kabiloko peuple congolais bana kisangani Boyoma Uvira Bukavu Goma Butembo Beni Kindu Maniema Bandundu Bakongo Katanga Kinshasa Équateur l'air a sonné c'est le moment de la délivrance de notre pays. On ne peut pas accepter l'occupation rwandaise. Ba Rwandais, ba nyo kolabiso na ba Congolais, ba Alexis Thambwe Mwamba, ba Janine Mabundu, ba Gentiline Kobila. Quelle sorte ya peuple, bozandenge nini. Peuple kinwa bobi mana masanga. Ba jeune ya Bandal. Ba jeune ya Selembao, Bumbu, Ngiringiri, Kasavubu, Yolo. Mombele, Limete, Matete, Rompwengaba, Lemba, Cité Salongo, Mongafula, Cité Mama Mobutu, Mbiza Ipen, Mbiza Pigeon, Mbiza Delvo, Ozu Kitambo Bandal, Lingwala, Barumbu, Komina Kisasa, Ozu Kingabwa, Gombe, Na Limete, l'air a sonné, l'air est grave. Bakinois, l'air est grave, Bakinois. Mboka ekei, batona bakosala ka rien. Pebozila rien na barwande po, kanam bakote ke la Félix et tu le espace te. Bakosala ka nengola ti, ava bango mbale ba bomana. Bisufeto boma kanam na Félix. Peuple congolais, l'air est grave, l'air a sonné. Peuple congolais, boza peuple ya ba passeur te, ya wale sa te, ya ba passeur ou baza na Belgique te, baza ba nzambe te, ba passeur ou baza na France, baza ba nzambe te, baza ba faux passeur. Ba passeur in ba komi ko, ko oblige ba tu ma bonza na makasi, ba komi ko tia ba machine mbongo, ba tse bo po, o tia ka kodi po mbongo ele kay pa passeur. Peuple congolais ba exploité bino c'est caneva surtout ba mama boyo ki sinjambe soni mona no akata ka sukite okipaka via mona note yo mama ovanda na Belgique ozo kende okomi na ba machine ku futi sa lilo banzambe zala ki gratuit nzamba lobi na pesi bino gratuit bo pesa na peuple langa gratuit nzamba lobi ba blija ka moto dimité. Dimi ba ebrijaka moto te, ezali volonté ya moto. Dimi ba ebrijaka moto te, ba passeur ou bazar à Belgique ben escro, ou ya France ben escro, ya Londres ben escro, ya Canada ben escro, ya Italie, partout ba passeur congolais bazali ben escro, bazali ba sataniste. Peuple congolais na zako ye bisabino, beglise de sommeil, beglise de réveil na bino, et ya ki ko réveille bino te, bakte bino na pongi yo mona wapi passer muto bazozo mama zo bimsae njombo na se ligorodo ngolo mpese moseleketa metona bezo ba spectacle magie wana te mutombo eh tona bezo ya vérité tango zo simba bible ya nzambe bible one zalaki inspiré nzambe utilizaka kaka bato ndenge bozoro bake ba utiliser bino. Mais Jean-Baptiste Abanga qui Hérode, tabaki Hérode. Tika moi ça ndeko na yo. Ndeko na kufina te kozwa moi si na été. Mais lelo na Bible balobi ba paya ba koki ko diriger binote. Mais l'autre moni ba Rwanda ba envoyer mboka. Bino ba passer bote ya rabiso kaka Jérémy. Bote ya rabiso kaka Samson. Bote ya rabiso kaka Joseph mwana na Jacob. Bote ya rabiso Salomon. Bote ya rabiso David. Bote ya rabiso Daniel na Babylone. Bote ya rabiso Esaou.
bote rabiso Jacob mais yon batini na mabeli ya Congo mboka ezali dirije na bapaya pola ni boko koloba makambo ya Congo te makambele kale tango Moïse ayaka bino bozalaka Jésus-Christ ayaka utava land soki 2000 ans après ba Moïse ba yali boso a Jésus ba Jacob ba yali boso a Jésus ba Abraham kalamba siècle ni siècle de siècle le lobo sote ya kabiso me le présent na futur ya Congo wapi bino ba pasteur wapi bino ba ekobiste bo divorcé bo pandi ba bala bato bo bomi ba famille ya bato bana miketu na Congo ba ndoki ozo bango benga mkolo ndoki pa ko beta yo ozu ki ndoko pesa ona mona wita na mona seta peuple congolais l'air est grave plus que grave. Est-ce que vous comprenez mon nom en Zambie à travers Ngai? L'air ba vérité aboué pour vous y faire vous reconnaître ba papa qui m'a ou basalaki. Peuple congolais ba tu ba zo banga liwa ba tu ba zo banga ba lo ba vérité ba tu ba ba fou kameli ba tu ba politicien Zambie ba pasteur Zambie. Pour la nini ba pasteur ou ba côté ya teke na Bible ba lobi mon père a koki ko dirige binote. Libota mosu se kotele melabin e kotele melalibota mosu te soki bomoni na mboka bapa ya ba dirije bino boye bake peuple wana malédiction e koti malédiction e koti idolâtrie e koti banza babaris ya ba chinois ba bouda ba rose quoi banza betu ya mabe Congo komi aéroport ya ténèbres. Ya ngomona ta bazo boma ba congolais motu ba mindele ba français ba anglais do bazo sepela po makila wana nde bazo mela makila na bazo ya na ngona ba na ba temple na bango wana ba poto ba vampire le vampire le cannibale le locos peuple congolais bomi libéré to mi libéré le 16 septembre diable ya Félix ya Tilolo alès Tikololo le corbeau rena azotia makolonawa il fait tout ça la grand soulèvement populaire lokola bazo banga ba banga batute surtout ba bato ya IDPS bandoki ya bandoki bateti ya kalisiona ke lokola lia ka bambwa lokola mela ka bapondo a mai lokola lia ka bafufu a kakoto lokola lia ka babuladoki na bakanis na basosa mboka na lumba lumbo to benga mesosere vous croyez que bino ka bo bingambe ono ka goliata boko ko bangisa biso boko kangisa biso monoko pona mabele na biso vous croyez vous famille a Tshisekedi bino mne bozala bozo kalisa ke bino penda ke biso ba congolais toza ba esclave na bino to komi ba esclave autorité ke na bino parlement jani mabundu ye mutazo dirije wala ta na majorité moto peuple congolais ba sanza kio nzambe aboya yo na lubaki ke mabila Congo eboya famille Tshisekedi moya Congo eboya famille Tshisekedi zamba ya Congo eboya famille Tshisekedi yango ba boya ki bino ba kenai ko voter Martin Fayulu Madidi. Peuple congolais, bokoto, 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 bokoto. L'air est grave, l'air a sonné, c'est le moment de la délivrance. En vérité, en face à face. Ya Laurent Sokoko, vous allez millionnaire congolais, vous allez mon ambokawana, vous allez pétrolier, okubanga moto mon côté. Tango luka ki mbongo na yo na bomwana na yo, moto congolais moko a contribué yaka y pa na ote, ndekunanga Laurent Sokoko. Ole na zo ba boketu wa ya mboso koko. Boketu wa ya mboso koko. Po ba no mona bitumbango li seki. Na zo bisabino er e grave bozo mona li seki. Omonde ba kongole tu ba tutani ba komi koloba. Mbo keke ibi ya mona albaki nzambalo bi yebisa ba kongole ke ngunga ye koki. Yebisa bango ke l'air est grave plus que grave. Ya mona ya Laurent Sokoko. Où ils allaient moment ya démonstration à force. Tout le monde entre ténèbres, na lumière, na neko gagné. Tout l'embi, tout l'embi ba politicien, tout l'embi ba professeur d'université, tout l'embi ba musicien, ba kofira, ba werera, ba jibira, talenge bosili. Talenge nzamba disparaît même na kisasa bozo kokate. Mboka liyo komema na kata ndako noza na sans voiture. Mes voisins ont couffé à moi dans l'hôpital, l'icola 1 dollar.
Yo mona na yo basi na yo na bana na yo bazo sala ben sese ben kobis ba kindubis bozo li ambongo luka mona jibe suraya abimana mona kamere soki mona kamera la na chambre kuna amida pala na kamere famille ya kindubis ba Sodome et Gomorre bo memi peuple congolais na kufa bo memi peuple congolais na kufa bino boli akaba sosa mobimba boli akaba ngombe boli akaba taba bo mela akaba champagne bo mela akaba whisky peuple congolais de faka mapa peuple congolais za nonga mapa peuple congolais zo kufa na malaria peuple congolais zo kufa na typhoïde ero na mama yemo bato bakati mitema ba docteur ona pe lokola bafuta ka bango te po asimba ta mwana de mwa ife buta na mbongo so za na mbongo te mwana zo kufa la zo suba anza miranga ya lora sokoko fais vite ya lora sokoko ezali moma ya to défendre mboka na biso ezali sou moma ya spectacle na linga koloba loba mingi te na linga action na linga kana ke na beti bou na tiele bino na internet bomoni ki na zo sa musala na na besoin na bino ba congolais bo soutenir Congo na na besoin na bino ba diaspora ya Belgique bozana Liège Gand Mons la Livière Ostende Coutré Liège Anvers boza partout la Livière ba congolais toza wa plus de millions de millions de congolais Félix est-il au lazo comme le 16 septembre il fait aussi la nanae libanda Belgique a mon abanga ba congolais soulèvement populaire d'autant ya zo tia makola soulèvement populaire zo salema na Congo nazana besoin na bino ba jeune nazana ba jeune tout bozo sura na boketu wa mobolingi bitumbo wa ya bazo boyo ka mongongo ya nzambe pona mabile ya Congo na lobi pona intérêt na ngate na lobi pona intérêt ya biso nyoso vraiment Claudine Djasuka papi gen to lobi la vie Tresim Belenge beau fils John Image bozo vidéo oyo botia ona kata site lobi lisutu na 21h30 na zalewa na na ta ya kotika lisutu parce que l'air est grave il fait na mobiliser bino toujours ndenge na lia na auto sala be mission na ba soleil na ba petit na ngabo o mususu na nani autakini na sali ne de mission na zongi na zo il fait na lobapo France 24 pe makate RFI pe makate BBC pe makate RTBF pe makate TF pe makate RTNC, R, tout le coutan à Congo, il fait bakota, bakota na télévision, bakota ya vérité, pour tout le monde entre ténèbres et lumière, vérité zawap. Ya l'ora sokoko, da bande koutoubo la ningana Facebook, Zambia pambola bino, Zambia libéré mbo kanabiso, tout koutani lobby na 21h30, ya l'ora sokoko, honorable camionnette mbola de Sandafu Mukimbang, honorable camionnette mbola, descendant Sandafu Mukimbang na pension bote, Achille Mboyo na Londres na pension bote, Papa Loso na États-Unis na pension bote, Engambe Saya Soba beau frère propre na Londres, Mama Didi Asuta Mabolonga ina na pension bote, Yalora Sokoko, Makila a Seigneur Jésus-Christ, Makila Papa Kimbangu, Makila Ale Moloto, Yabakanda, Mama Kipa Vita Bakoko na biso, o babundelaka, Afrique centrale, Angola, Brazzaville, Otobaka, Angola, Brazzaville, Congo Zaï, Tozali Mboka Moko, Tozali, Peuple Tokola, Nabolingo, Bomona, Tango Bitumbe, Zalaki Nangola, Peuple Congol, Bazailoa, ba Bombaka Bangole, Okwe Bateko, Mozombo, Oyo Angole, Toebati Makamonate, Tozo Babiso, Tutoza Bazailoa, Bitumba Sasunge Suna Lisuba, Bande kwa Brazzaville, Boye na Congo, Toyambi Bino, Topesi Bino Ndako, Bo soutenir Biso, Toza faible, Tozale affaiblir. Nazako senga na bandeko ya Angola président Lorenzo nazako senga na président Sassou nazako senga na ba ministre ba général ya Angola ya Brazzaville bo soutenir mboka wana bo kanisata na siècle moko toliaki na bino to melaki na bino lelo ba traiser biso na ba propre fils ya mboka wana biso toza ba leader ngai nazali leader ya Congo ona yelelo na siècle mususu
Pona senga aide pas président Rorenzo. Na senga aide pas président Sassou Nguesso. Président Rorenzo, ba général Miala, ba service Nosso, ba Rwandais, ba Zali, ba Touté. Na moni même na cigarette ya Paris Match, na Boulou, so mboka moko na Luanda kuna, ba Rwandais. So bo monika placeo, ba Rwandais ba yko créer ba société. Boye bake, ba ye na ba infiltration. Boka nga ba société, président Lorenzo na général Miala. Bokanga ba société ya ba Rwandais ozana ozana na Angola président Sassou ozali infiltré tina katanda kona yo président Denis Sassou Nguesso ozali infiltré na ba service renseignement na yo kalambi oyazali Rwandais mona musala na yo peto na Rwandais mona musala na yo a infiltré débloquer plus de ba 5 millions ba 3 millions à 4 millions après ça na ba service pona ba yo mona wapi kongolo kimi ozana Brazzaville pe ba kangayo o mona pi kongolais o bono occupation mais président Sassou général de Gaulle azala ka réfugié na Brazzaville ba koko na biso à l'époque ba protégeaka général de Gaulle ba congolais nyos ezala ngai so na lobina kuzo kita na Brazza il fait beau protéger ngai président Sassou l'air est grave parce que Congo le le quoi njoko quoi lio et quoi lio pare quoi yeba que Angola 85 millions de Congolais bazali le lo a genou bongo population a Brazzaville na o Angola ya ona lobi ya lora sokoko ozali moitié angolais moitié Congolais ya zai c'est le moment de la délivrance nzambe abate la ba Congolais o ezalaki journée ya message ya Félix Tshilo la zakoya na poto pona totere melaye nzambe afungula mitema ya peuple congolais to mela maya mali to se repenti to linga kolinga moto mokite linga mabile mabile salemaki na liloba nzambe okomasema a été la parole okomasema c'est la parole de Dieu to koy ko ni mate ke na 21e siècle ba France lelo France o ta ko fete 100 ans ya libération à France ba belge peut ba fetaka metala biso lelo tala biso lelo lumumba kufika kaboy kasabu ba teka mobuta teka kaboy ba tebele ba teka boy independence ba koko na biso ba bunda ki na table ronde awa na Bruxelles e ke na mai ba koko na biso ba katalaka maboko e ke na mai le 4 janvier ba martyr la le 4 janvier na le 5 janvier ba moto eke na mai likolo masanga likolo miziki likolo ba église boye ba yango mokolo nzambe ya kokokisa lelo belobi ngai boketu wa yamu. Elongo na ba yalo rasoko na ba general ya kutumba to libere Congo to kokanga ba église tu omoni ba batima ba Moïse miyona e kokoma ba société to sala ba école Yasika, bani fi batang la bien, bana batang la deux gants, bana bali anakata bekole, mona tout bali a bien, classe za la ba étudiant, bazwa ba bourse, Congo nous sommes riches. Tous a capable ya kutinda, tanga mobuta tinda ki ba militaire, boya ki na ba Egypte, na ba Israël, tous a capable ya kutinda ba topona technologie, tous a capable ya kutinda ba étudiant, baya kousa la formation à médecine, na Belgique, na Suisse, partout, nous sommes riches. Bidye ya Congo, Angola zana 100 milliards de dollars, Angola. Mais biso na Congo, tous zala même 500 milliards de dollars. Mbukuka Congo, bon budget, il y a 5 milliards de dollars. Dans l'État, Université libre de Bruxelles, où il y a Belgique, bazana 5 milliards de dollars. Dans l'État, bah, diaspora, janvier, tu dis ça, diaspora, zotin a pris de 10 milliards de dollars. Peuple Congo, peuple yandengenini. Quelle sorte ya peuple boko ki kofungwa mate? Quelle sorte ya peuple boko lingana et boza en esclavage, ya l'aura so koko. Merci mingi na suki awa bande kutubo na nanga to komilobi zambe abatura abaterabino merci ingeta ya lora sokoko.